font pas na bolamu yozo sala pone kulusu bato bapona barabas babosani lipa na mbisi Yesu apesa bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato ezodépendre te na oyo ozosalela bango liboso ya Pilato bato babona Barabas babosani bolamu Yesu asalela bango mabanga basimbaki po babamba apatir bo mwana ngai ozomona biso mama na yo na papa na yo toza na pasi tokoli yango papa no to yawa kwa za na makambo koloba na meme leki no eyenga aza pe na makambo koloba papa yebisa ye tirbo ndenge mama na alobi papa yebisa ye ndenge na jui parole ndenge na joi parole te premièrement ozosala shoni ya famille soki na lobi shoni ya famille soki okomona mabe olimbisi mpona nini na lobi shoni ya famille papa oyebi ngami na buti yo naza lisusu na possibilité te oyo ekoki kosala kena iberige bana na yo ipa na ngai bien sûr baza bakoko na ngai mais kozwa bango na fandi na bango parce que nayebaki oza na kanda papa kanda okokenda ngo te wapi oza papa oza déjà responsable monene nayebi ndenge ozwela omemaka foyer na yo ti bon tozwaki tanga na mama na yo na leki na yo eyenga tofandi tozwi conclusion toya komona yo papa joua place na motema na yo obebisa bana wana baza bana na yo quelque chose mabe ezali oza papa zala na motema monene bana wana bazonga papa nga kuna nazokoka te na age oyo ndenge pusha mokolo mosusu oyoka kaka babengi oyo nasali prise attention na kii yaya papa alobi déjà nga na oloba so nini mais nga nayebi lisolo moko ya ba eloko o nga na omona otie na mutu na yo balobaki bamonaki basalaki boye papa moko azalaki na mwana na ye amemi mwana na mokongo bato babi papa yo komili ya mokolo kiita mwana na ka ba so apusani ba bato baoloba yango nde eloko esalo epa bana bana baza ya yo moko nzoko alembaka pembe na ye te po azala nango mibale miyoza kuna bana misato zwa baresponsabilité na yo kuna place bayo otika bakuna nga na bimaka mpe ntongo bango basi bakoyo mikolo bazobeba lisusu koleka zwa baresponsabilité na yo na maboko tu es un responsable un intellectuel donc zwa mpenza baresponsabilité na yo iyenga intellectuel ngai papa oloba suto na lobe koki elongo momona kaka fe écoutez, toi d'abord tu es un irresponsable. Oui, tout à fait. Donc, ce qui déduit que tu n'as pas de conseil à me donner. Toi, d'abord tais-toi. Papa, bobo tanga mais bobo tanga moté. C'est-à-dire Lazare obligé à réfléchir à mon habileté. Il y avait maman comme des beaux mots. Je les ai vomis. Hein? Ni princesse, ni Barcelone. Dans tout cas là, au monde attend mon mission. Oh, bien papa. Mon copété article n'y a pas l'école. Ce bolemi bango, bocha bana balabala. D'abord, tous on va dans les bandits. On a laissé bon te babima baya balabini. La bengane ba on anda kuna ngana lobi le quoi bolingi via qui chèque maintenant ya balabala. Vous avez détruit votre vie. Vous m'avez humilié. Vous m'avez sonné. C'est-à-dire, je suis resté nu, rien, j'ai rien du tout. Je suis resté brédu pour la barre balé. Dans le lobby, n'a mon abamoté. Na santa bango baza bana na ngate na botola bango na kombo na ngana bénédiction na ngana vie. Ils se sont restés batikali neti banzete ya balabala pour moi. Soki bolembi bango. Papa, ocha mona bala. Yo makambo zo bozo rejoindre. Ba bébé les pas na yo. Ba zongisa bango ba bébé. Wana za poison retardé. Tieni biso ko biso to bébé les pas na yo. Oyebi que ndo zo lobana pembe na.
oyebi ke soni oyo nga nazoyoka yo oyokanga te. Alors ça là. Na rappelé d'abord qu'on est irresponsable. Bala bota dirigé ne viens pas foutre ton nez. Regardez qui chestérité là. Je dois rester cheste dès que je suis. Si la mouna que non. Tu dois rester né. Cheste. Cheste c'est quoi? Mais je suis cheste. Cheste c'est quoi? Mais na yeli no mamba pas cité. Yo, c'est ça cheste. Comment le voir? Tata, mon abandé yo ko bana mama non na bana ngata mko monte yo fuka mera mama. Yes sir. C'est yo ya tete yo. Ate c'est yo j'ai 32 de. Antuka mepina afuka metata ninga fuka mepinda ko kitoko mongo nakula bana zabie makamyo so bazoba kicha minye ya misuni bazabie nakoza ba porte suna tata yo ba porte te lo bali kambo yo jolo atika tana explique na tata yo jo comprendre ngate tata oyaka chika no bosa bon bien ba bosa ko bandu ko ndo bosa ngali kopa chiko choko ngina ndanga yo tata no chika gabriel oh ngana yo solo meta chikomba mako gabriel mubaya nga papa afukami abane yo chaka gabriel yo je china ngato banda wana sikaye yo je china ngato banda oh man juba ngomo boka tinalo wala oningite nalo bana ngite na tolo bana na mutu te bana na joyo kana tali yo nzambi ya bui nana ngayo ko maka bui ya ya kuibuka wane kokombele tyo kokombele ko chikomba ngala ye baba ya fuka mibwe abanyama na kapio tyo motina bébé yo moi tu bonne tika le boko na ngai usalanga passer mon papa boni boko moi rimati na la libionje mais nazana ba kisi moko eutaki Amérique pas Fifi Makuta atindelaki bon même la ngalo ba me que ko commencer en peut-être ça ira ite ntuto yi la usula ngaya wana juna mole jana na juna mais moi ça m'a volé juna mole jana na albi papa ngai kisasa na ya karate et bien juna mole jana na makambi ya moi ça na liboso wana asekanga na niveau oluka ko bala moi ça okutana na mo kasi abisika lotu na expression nous face à nini tant comme na chambre découvrir que oui ça y est moi ça vient jeter moi tu perds qui ça moi tu ça non bon ndako ouais kimia des vieux autres hein ça chante maintenant on a retrouvé vraiment joie mon thème maintenant sur quoi ils ont mis en place ils ont mis en place maman c'est le cas maintenant na kutani susu na mwasi ya vinanga yo mwasi ya vina yo na mboka nanu ba moni ete famille nanu moni ete non papa eza question ya mboka makambo yo sala kina sala musana yo na mboka nanu ba moni ete nanu ngana moni ete na confirmer te ulu ba mwasi ya vina yo eza question ya mboka te sala makambo na yo tika ba basi wala kwa papa c'est une fille on a non fait de bandakala tukabona ki akenda na ye na ndenga pe na sala viti na sisi la classe na na kutana Barcelone alors que lukai na ke lukai te to kutana na ye to sololi to bongisi to se réconcilier mikolo nyonso to kuta to zaza na biso na ye na boyi na représenter na brisque ya wana nga mona na biso avant donc d'ici là na oya ko l'action ye pe so il s'agit to ke pas na bon to pas na bon donc ye ndesiko na zoba mama yoka noka na ndia msike ata mtu profiter na eka mama we afuka me na sikatata afuka me mama baba uzana munguna te lolo baba uza mama afuka me pika kapia kapia na afuka me kapia bana bana ya ningi obaya pana tosa ebongo ai ningi abimiti ba promo abinti ba mom tuwa na kango te na fansi na kanga na na njela ekwe ai ya obaya gabia bi mom tino yo bati
Mais c'est au Mounier au CP. Mungala. Parce que vous avez mon loup, sur la Djibala Mungala, ma bézate. Mungala. Mungala, ça congolais. Ah, ngai ma kolo wana ngala bana. Ngala bana. Papa, eza moi ça c'est la journée. Oui, za ulali wo ulali yo kwa bana vani na kitawa. Ndio kusala makamu pembeni wana za kitoto. Eza moi c'est na kala na yebi bien na comportement na yebi bien. Menga funa kama tena yende programme na ngai na kenda mboka na kama ta mwasi malamu na mboka na yako msayo utai na ndako. Bingi kalikilo itungana sura kipona bengi na mboka na lobi bientôt naza kuyako na kusala shwa malamu pona yo. Ukamata mwasi malamu pona fina yo. Huyu bwana ukamata mungana wana ngana yibi hata yete na muna hata yete vina yena yibi angute. Non. Na mukili faut que luka oyo vraiment même bible za kuluka. Il faut fouiller, chercher, bêcher, laisser les places où la main ne passe, les pères morts, les fils vont retourner les choses. Il faut fouiller. Alors, là, fouiller, on a un gars qui fouiller. Moi, c'est Namboka, na Kamatila, yo, moi, c'est Malabo, ou Yakusunga, yo, na Passi, na Bisengo. Qui est Kamata, moi, mon gars, il y a une yete. Na yibi famille na yete. Na mona yete. Moi, nga ne fona ça. L'ingité pas si wana izo gila yo. Non. Nga na buyango. Avec Gabriel, ça va. Papa. Yo ndosé la. Ils a vu yo. Ouais, merci parce que ils a vu nanga. Ah, na lingi moi si wana. Puis ça va moi si nanga sikate, ça moi si nanga kala. Ça n'a rien à voir avec le grand moi si na mboka et tout concernant. Hein? Choix nga na ça. Bon. Ok, usa mukolo, usa mwana mukete. Ngala pressionner nos réponses ici. Mais le bouton lelo, lala ula mukana tongo, utala oya suka ntambe kulobele. O ntambe kulobele na bouton lelo, yango yokusa. Azana est bien maman. Tellement moi que tellement to tanga une classe moko. Azon c'est là ba des fois banini. Donc nous avons confiance na Azana est bien. Ben pas na devoir. Na ye bien maman.
azaki mpe kolinga nga mwa babolibala nga bomwana ayobika ndenge ezalaka me na elekaka kaka likolo bongo tinde nakendaka nanga mpe katanga nayebi te tope tata na yo alobi nini mpo ye moto ajwaka mokano mpo ngai nakokitana na afeka mpo naboyi naloba liboso na ye koma témoignage aza na botosi te tuna ye moto papa katanga baloba note katanga lenga nakenda libala ye patikila ye libala na mwasi yango esimbi te mwasi makambo mabe bakabwani na mwasi yalingaki mwasi pena na motema ye me mwasi alingi te katanga yebike nga biso ya mwa mojojo comme ça akofanja ni mutune na okimeta rejoni makambo ni mosusu mbaya boni ondokota kaka mabaya sikoni aye sur obeta lisoyoso ya libaya katanga yango mutopota mwana oloba mbali mponga tuna bimnona nga ezala juliette na yo katakata mitema bato oyebima lisusu nga nde motu natindi yo nalobaki gabriel ngwana nga moko motu na milobelaki makambo neyo nga moko tata lokula na koluba te ni ndeko na nga moko akoluba alors ntango kamataki mokano yoyo okende katanga kuna ngai motu natindaki yo ndenge yo na mabanga oyo osalaki cette fois-ci nalobaki sala makambo na yo na presque kutu ufanda ntango mosusu biso tutala soki moyen ezali tulukile yo ata mobali bamibali bazali lokola bazado biango bazali jado bien moto aza mwasi na ye claris isabale mobali te wana ye koyebisa bino ke no mobali na ngai azali mobali na ngai kala tozongani asengi ya kobala ngai ngai na ye koyebisa nde bino azolukanga mobali te mama kula kasi kula eza mpe makambo kulukile eza mpe makambo ya mobali oyo ozalaki ni ya liboso ngai mutu tindeki bino oye mibali ngai na boyi na ngai na fani ezala leki na ngai ye mwasi ndeko na ngai mazina molita boyi kota makambo alors gabriel omoni mosi soki abomi libala soki mosi abomi libala yo yaka bato yo tokende mosika mpona mosi soki abomi libala kozala moto te itema veta nakende wapi nana akodwa ngai nana akosuka ngai ntolo te yo jwa botema okawe kiteja omoni soki okiteji botema na ya ovandi kuti yoyo kuti yango olubaka kuti olinga olambusaka okiteji botema na yo koluka te moto oyo natangaka na ye moto na yo nazalaka kozalaka na ye etide te mari mayola leka abula mayola kuti njo nde baza kuti akei angola abakoli bana na ye atongi lelo nzambe obe mpona nzambe adwi mona na ye moko likambo te nzambe moto apesaka nzambe moto adwa mpe lelo mari mayola aza kuti akenda lelo mpona yebula mayola yatoli likambo ya te najwa mobali oyo natika najwa mobali oyo natika yokanga motema te asukutu otema motema ntango ngaka ibakolaka motema ntango ngaka izukutamo we sikutu otema mama nakanga motema na mobali oyo oyebi te me wana nga nayebi ye tozala na ye deja mutu tozalaki abimabimi te wakozwa mbata ebuibuaseni nini yango nazoza kuti puri yo sokanga kambe makambo nango kuna esili te ale olingo okotisa makambo ya bato nyonso yolataka nde yango mokolo mosusu nakutia yo makala na mutu nakutia yo makala na mutu po ileki nzambe aza juste akosala te papa nasenga na bino bozala toujours uni nzoko alembaka jamais mino na ye cestadire eza nde nzambe asala ye bana wana baza bana na bino peu n'importe les circonstances
justement baza bakoko baza bana olo na osenga na bino ezali lokwa na makasi na bino ya bomoto bokoki te bolingi boconfie basala nzambe bibelo biba oyo base confia na nzambe baeshua te lokwa bino bolingi boassocie nzambe na baproblème ozoleka na famille na bino nzambe wana aomondela bino paster darling za makasi nayebi ke ota bana na yo mona bango na kati ya badifficulté na baréalité mabe base monke na yo esala mpasi mingi mais nzambe osala kimi ekuta yango aka na kopromettre bino keno kimi ekuta bobangelo moko te eloko eleki losambo maman ekikala bonjour bonjour koko bonjour maman osundola bana ata tokobetela biso te dia non mama o mobile no yo Voilà, mshale nzambe ozobenga mobile kaka po mama zaba jema pe eh mama po mobile on ki makasi ozomona te komo bimshelonga kui musanze mama stop yo boko batuma kaka osema bona mama bona makaso boni boko da boko bimelo kaka bana te bana na ye basha koko musala nzambe sap makasi boye ande ko vie beaucoup princesse yo bimi lukula lecte général la wera bazo yimso bina za pasteur te boza kobanga mosala nzambe te monene avandi koko na mena te nete ebo bofo vina biso bofo yango zo ya monene te kuti to melina monoko na bino te tika makolo na kuti na melina monoko na makolo papa kuti na melina monoko na makolo te tika melina monoko no bambe lo kuti na melina monoko na makolo te maman on a téléphone aussi. Zamba pambola bino papa naza na Zamba téléphone na papa. Téléphone pas. Maman tonto wala tonto zala mo na boîte. Abengi. MC aza côté ni. MC to ya rasto si ça va moko. Wani pia. Please to solo. Botika na kimia. Tika zamba pambola bino. OK. Kama. Donc, vous n'avez pas encore le mais vous avez vu le coup de l'étiquette et l'idée. Non, bana soni. Je suis quand j'ai peine de kitoko. Baby sale mkozala kitoko. Bizale ma bébé. Oui papa, j'ai un azul là. J'ai rencontré avec votre fille. Tout cela qui m'a dit, tout se mettre d'accord. Moi là il faut au monde bino. Solo là nayebe pa na bino losalaka ndenge nini na banda wapi mpona kozwa Gabi en mariage donc naza déjà prêt na makambo nyonso tout donc so bino boloba so bolobi dans quelques jours nga na ye nasisi makambo nanga nyonso tout et puis je récupère ma femme je pars avec c'est ça papa. Merci papa. Ngai makambo ya Gabi nazali moboti na oyo ikomila mwana oyo ngai itikala nga lokula mwa shoki moko boye na esika kendaki moto aya yaki kokama te esika memelaki nga mwana kunena katanga kuna makambo oyo nyonso ekominaki mwana kunena katanga kuna mwana ye ayibi kutu kunena katanga te sikoyo neti yo oyekui nayibi te yo lingo meme ye wapi Gabi azali mukolo aza kusalaka vine ye moko moto ayibisika nini aza koteleka kusika ndenge aza winga na koko boyebisa teke dinga mobali oyo oyo kulinga ete owana kuna odinga ye lokola yo moko ndenge obimisi na monoko ne o losali ndakodi oyo Kambutana basali d'accord bajira mama kete ya wana kasi ndo kuna lingi na luba pole mama ngobe ya ngai ali mama kai
mwa kutani nanu mpo ezalaki bolingo moko ya kala kasi tongani obesika mpe ayebite nakota mabala to nabalaka makambo koche apo na nini makambo seriete sika yake yo yebi moto yo na makambo na yenga ngata ye ye no iti ya atonga ko be ko tonga loba na yo likambo na yo tata ojo di ya yene yo ba mabala nini ya kota kuta kaka ni mto ye yaka ukama tayawa mewa ina katanga papa chobomba ngana boti kutukuni ngana boti bino ndengulu zabo eske ngamo kutatene boti bino ngana yibi katanga ngonde ngizo yango po chobenga komba ngo bien te katanga boko yo chibindio fotite papa ngai iloko na kokulu ba biso tuyuki ndengulu biko nsolo na kina masini usome biso tuyuki ba utikira biso ta ndenge tukufanda na famille toyiba tusolola si il faut que ce qu'on peut faire tukoma ngai nakutana na banokune po tuzwa tant tufanda tusolola simana yango ngablieri yemo Kulanda ite papadaka azaka tro ibola azaka tro yo namona mpasi mpona mono oyo menedite joye naloba na yo te bongo aussi yo tojo okota boye Fredy dos Santos adjoa saze ya mono oyo te lelo esimba te yango moni yo ni papa kulanda ite azaka soko Fredy te mawa azaka treri gora yo lobo be biloko na bino ba yeba libera te mo biloko oyo bosangaka na bosangaka yo yibi makao biso totikala tofana ubeyini ndekune yo ya mubani Fabrice Njeka libose Amerike aye kule bazali ya tufandi toyibi tukomi biso nyonso na kotu na ngai na kotone o tusonuki biso nyonso na makumi tupesi ba ya mwana angwana kumemi tata amoni papa ngana nzabe no fongo yo makambo ebe yo kana bakache be to moni watu oyele azakana liboso yani kana to kache na tayo kutuko yana na kaze mo kata kaze ndambu na soso yana ntabate ba monelo so ye bana tabatata agula ngako sesa ngo akomoso ntabane ya ja mukala tsanga famille ote papa merci kasi mais soko pe le koko kote nda te yo likambo nini bato batukali wango totiaka yo za mokongo ngai mongo moto na komi kosala makambo yo tosaka wana kasi tata omoni biso nakokoma biloko kasi omoni bautambela mpo ngai nalingaka kotupa soko na jolia banga na ngai natupi yango na bautambela yo yebisa yeti mpo wana mpenza biso moko mpo libata mbiso ejangaka te me mojanga na ndopo na motai mpona mama bakokoma yango oni naloba ndambo te bakokoma yango oyo solingi bakokoma tango yayeba na moto tango misoma tokokoma wana ezamba papa kasi kotisa papa ngai buibui omoni ngai nakomi buibui ayaki kote nanga sino nyonso balobi te jamais nakokondimela okwane wana te wapi famille ale oyo okama te vraiment okende kobana mwasi wapi famille mwasi yango natali mwasi yango boye aningana akama te basoki atya bakulere na moto natali mwasi nalobi me oyo akoki na alain te bakomakoma ye na nzoto adesina nzoto na ye mobemba bangala na bakisengi na kati ya famille kisengi moko ya mwasi boye nakota na porte boye abandi kokanga na nzoto koseka ngai soki atali kaka babandi koseka ngai lokula soki nakibi te famille ndenge nini wana oyo okama te mama na bango boye koluba te mongala vraiment ya solo ya mboka kuna na kati
désordre les familles yango. Allez, je me toque au temps de classe beli que le kamata moi ça mondial one. Ou le bal la famille mondial one. Souffrance yo monaki, vous bossani yango. On est kufa bate yo. Nzamba longolo na liwa wana. Nzamba longolo na liwa ko kamata moto na yo te Alain. Ou pesa ngo kimia. Na kindamboka na kamata na yo mwasi, bu vendre ensemble. Ou lengi yango te. Obe mungala. Quoi puis famille? Oui papa, merci. N'importe quoi nous baba to poto. Merci Nango Kivu. Mais moi na bala kizeli wana te. Ah bon? Na bala pi famille wana te. Na bala pété be écrit au monde ba komi na nzoto Gabriel. Na bala ndé comportement. Na bala ndé caractère ya Gabriel. Eza moi son wana li. Eza moi son na vivant na ye. Et lelo na une décision ya ko continuer sous ko ça na foyer na ye. Papa, na bala ki moi sur oyo soi-disant vierge. Mais après na bala ki moi sur autant au mona ki ou betele na maboko que moi si malamu yeyo. Et après c'est quoi oyo kamati na bala ki moi si na famille autant to kene na famille wana ou pese na félicitations. Mais et après na tuni yo siko eloko nini yo laki simono yo kamati nde mutu malamu ye wana eloko nini laki na sali choix nanga na bala mwaso ngana. Merci. OK, c'est bon. Tout soka wana ngana yo tout soka wana loko kamati décision na yo uzabe mwana mkete na lobi mabete kana buta yo kole pe yo zolingo sana vie na yo ko kanga nzira na yo te. Mais keba nani keba nzira ba kendaka yango wana te bazongilaka. mabanga basimbaki po babambanga nzoka ebalukeli bango bazongi nango akapona kutana na yo soko mutu aza kulubaka eloko mpe azosalaka banzeli na kuyiba na facilité. Papa leo ilobili na ye papa Gabriel oyo ozomonaka Gabriel bongo Gabriel tini ndenga aza bongo soko miso eza kotrompaka me kati ya Gabriel mutu ayibi yango aza te. Ngai tate leyo balangazi na ye ndenge alobi amoni selo ye na ndenge amudili Gabriel kusimba te. Alors papa na oyo nyonso tate leyo abimisaki awa afini na famille Gabriel na ngai na ndenge nalobi boye sika tata na yo ya joloba te yo ojwa makambo ebele basi bajongisela yo mabe bongo Gabriel yende mibali bajongisela ye mabe te mpo na nini tata na ya joloba te yo basi basala yo mabe bongo Gabriel mibali basala ye mabe te mobali emema Gabriel kuna na katanga kune yo yo to yebelo de amba to finga o na pensa yo to yebi comme te baloba te sele ale pe na tsoka katanga mutu mona ke kuna otata bukela yebo na bakatanga talo bakatanga papa alors dala nani oui ngai vraiment tu sais vérité na pala sitoko mamfete mpe ajo yawa atombu te ya ajo be pale na yo mobota zaka bongo te omoni tango Félicien Iyoko abalaki Nicole Bisisa ezaki te baboti oyo bayokani oyo mpe bayokani ezaki te yaya akangela biso lokola biso toza bana mpo ngai mpela koki koboya na mwana na ngai Gabriel nakoki mpela koboya te libala wana mpe ezala te bongo te aloba te mama yo mongala eleki mama yo oza mongala eleki mwana na yo atia nkota ya tatuwaze tatuwaze papa lokola mpe eloko moko nanu esalami te vaut mieux tomitikele leso motema na yo tindaka bengai matabisa ale ngai matabisa kasi pala finga afina kijenge pa bio famille okoto te bazana bitse siko na mitali kijenge na famille ka ngai tola ngai mamoyo asa miso kele kwa mwana na ya twaye tout le respect je vous demande pardon kasi tata na yonda yaki na limemia te po bokilo ba memia ka ye ya to ya kotia ngai mosapi na mobile na ngai na bana na ngai a ebete bino na ngai
peut-être bon pesa papa n'a raison comme bino pesa bon mona la première fois boye benga été peut-être bon pesa ibugangile pe Gabriel à propos ba choco Gabriel azwa na passé ba maman ko très très difficile moi si on a bala qui sont na FC bino boyo kelanga mawa ils ont choc il y a papa il y a on essaie qui a réagir bongo mais papa yo zo kumisa soko yo kamata ibongo oyo soko inani Gabriel kamata ya mubali yo yemewa ina katanga mbale yo kate utaka faire katanga isika ba menga kanene ya yoko bombasi nini si s'agit foot ba man na acte papa na ngasala qui je veux le faire sika yalo baki na yo tete to ya yalo bina yo temba ma ko ya yeko kake ba alo bana Mama to soli na nani na Deborah Bwanga. Abi abegi de mobali papi Thierry abi mama azozo avi azoya les potentiels à Montréal. Papi Thierry abi azoya. Deborah Bwanga. Abambo tai. Abambo dendo. Nini sus? Anga Deborah tela me yebina tabui. Tembisi. Vous en retard. Mais papi a ça déjà. Ah, y a déjà. Mais oui. Na Deborah lobby yenda confirmer nga ke papi azawa. Na confie. Na appelle sur la fête David mais on ba la caméra. Dans ça ba surprise. Dans ça ba surprise na bimela bango. Vraiment. Na bimela bango. Ba ça les andés. Na solena notre raison pour tema ya Gaga. Ya Miss Gaga. Ayi singa na kipe ko tout tema kambo sale. Ah bon? Habito kipe makambo sale te. Oh, sale. Oh, etangi sale, whisky baba, biloko nyonso to bato bamelaka. To mitungisa nango. Nene bien ça peut blanchir la chinoise. Kasi ayat. On va faire ceci. Donc papa ça m'a invité na ye, invité to comment une invitation té. Beaucoup de on a liste à papa. De l'autre côté B, on a bien la liste na sa famille là. Tout ça bon nous a bien. Papa, est-ce que tu sais ça va contribuer non, c'est ça le problème. Quand je ne tiens pas à contribuer. Ah, vous me contribuez, mais après ça, on a fait contribution na ngai ya contribution na ngai ya moja tena tena malibea kama ya kuya yeye ah pesa ngali babe oza libabe oza li contribuer déjà on lui na ma sécheresse teo ki kweli aya na konti na ngai ona kani député provincial. Gardez-moi comme Mayele de Motowana, Mayele. Babina beta mis loko ayé. José de Londres abi. La longo nya beta mis loko kija papa. Chérie, mariage est papa. Pardon, c'est une occasion. Mais
nsina te omonana soki mukadala mukamana nde Quand on tient ça qui est maman pour la joba inone c'est une occasion de beaucoup de choses dans le salon. Il y a beaucoup de choses dans le salon. Il y a un bino avec votre permission. Les bilans assistés à ma communauté, ça vous permettre Gabriel Aya et Nanda pour attendre 2-3 jours avant le mariage pour la préparation. tata omoni moto mosusu okomona moto edi osala te kasi ajoloba makambo mosusu ngai nalingaki boye te yo ozala obe epai na yo ye tata yo oza epai na yo Gabriel aza awa mpona mwa bakambo mosusu kobongisaka ye kokombanaka mpo mokolo oyo bokokutana sika toko omoni ye omona ye takomi ya sika kasi akende boye na pisi buibui eza sokuza na posa ntango mosusu lomonane te lokula petata mashine ya doloniangao azali awa na pa Jean-Claude baza kufandaka kuna vomi akei kuna yo kozali mpo nalingi natia ye mopulu loko nani alubi amoni biso bamongo tata nadui ye natie mai natie mwa natie wana natie ye esika na jipi ye mopulu amoni ye lokola aza mosa mpembe ntango na kojipa ye mopulu wana ali mokolo wana ya mposo peti balongoli ye pemi boye mosa mpembe boye na ye na lela livese moto moko ntango yo komona ye baba yo tika nabateka verité obaka epetu na bapipi obaka bata mike wana otia yango na bakati wana jobamba osala yango gabrielokendesala yango te mama mokonga belingakende tutetute biloko obaka na misa ya moto ezakisi wana yango na bakisi na misa ya moto mabosana ngai natiaka yo itule te ngai nabakaka yo epo natiaka itule te nakatanga ye ntango akenda kakatanga bosana ye akenda nakatanga biloko wale eza mabi te ya kokende neye mpo lufanda esika moko balezo ezalaka na yango me nga nasepelaka mpenza ezalaka mokolo wana yo mobali obatami na ndenge yo masipa abatami na ndenge ye ntango lozo omonana mokolo poso yango ekaka ezali yango eza mosika tate yo twa ye boye pemene ok papa pas de problème nayoki bilobelani nga kuti bamekaka te nga bameki na bano oyebelaki nga wapi eleki kitoko sheri mama tolingi eloko esengo azalaki nango na mokaso non c'est pas ça nzoka bajoueur bakitaka na se bazobina bazokita na se omona kidiable kidiable atie boye trésor mputu bongo gaga ndenge alataki omona miss gaga nde alataki na iskan lenzo baata kitokobakosala bongo te bayebeke biso tozalaki à l'honneur miss gaga non peti wana na nzima te nzoka eloka moke alaka te nga na bayeka lokola bajouer basimbi makambo c'est fini maboko banki nda surprendre etanaki etikela invitation ebisinga no naa na tante nakosala te nanaka aye asalaki no surprise bole alata kitoko tetendai alata kitoko bo ta ndenge azobamba basa ta ndenge azobamba basa yango oyo asaka na banki maboko banki tetendai pardon non eleka kitoko eleki bien donc omonaki bapesi oyo honneur esepelisinga ce que tu as approché. Projet. Vous avez venu.
tout le monde chéri. Moi ne vois que le ballon parce que amone na tozo na makambo ni mais ba bongo ba jouer ba boaki na ba o tete nda ya boaki pa boaki la kibiso za ke belé non kuna compter monter donc tout le monde on comprend hein tout le monde awa o tcha locataire donc une place mususu on comprend il y a tout vendre ndako moi non kokate moi tiki dalala kana si et to kota kuna nyonso o fe longwa na opesa ngono keti konta pa mama to somba biloko sika vous comprenez chérie oui puis que na ninga ba fulana litoité oui bien kuya nyonso eza nzambe te bokonzi nyonso ya ténèbre eyamba moto au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. La Bible déclare les ténèbres ne gagneront pas toujours. Tu la lumière na yo. Rejetant de David, rejetant de David, l'agneau immolé, trio de Judas. Saint-Esprit a zolobelanga quelque chose. Bien-aimé, délivrance et vandi na mutu oyo azapre. C'est-à-dire quoi? Et y a na makambo yo bino fobo avouer. La Bible dit, si tu crois à moi, tu seras sauvé, toi et ta famille. Qu'on croire, c'est-à-dire qu'on dit, c'est la foi. C'est-à-dire mutu afongoli mutema na ye, alingi abimisa nyonso eza caché et nzamba zo accès ya okota na kati ya vina. Maman, Darlene, pendant que tu es au bout de l'ensemble, c'est-à-dire qu'il y a des choses cachées. On fait la dévoiler afin que les ténèbres a dominé le sous la famille, la communauté, mais Nzambe a zoa ici. C'est vrai que tu es au bout de là. Le sambo to sali Nzamba yoki. Mais il y a des locaux moko où il y a empêcher de dévancer à la totale. Ils ont un cambo, ils ont un thème. Ce que vous et pendant que tu es au bon de la présence, mais le sambo to sali, et sali qui est présent sur la qui est moussé cannabis. Amen. Présence en moi, Zali, il y a fâché. C'est-à-dire, Azam Moutou, Nazam Moutou. Resta. Non, mon source n'a pas outa na mai. Et maman n'a yé. Oh my God. Merci, cher Saint-Esprit. L'esprit de la vérité, de la discernement. Alléluia. Maman n'a pas joyé na mai et pas yanganga. Donc, ça là, sacrifice. A sommaye na ténèbres. A sommaye et pas yanganga. Bien, et l'eau nyonso outi na ténèbres. Et Seigneur, ils ont na ténèbres. Amen. Au nom de Jésus. Le bien mal acquis ne se profite jamais. Et l'eau nyonso zuna bonzambete. Soukanango ou dans la perte. Maman, ce qui nous a marqué aussi, maman, Kobanga papa te, kobanga libota na ote. Parce que Nzamba za prêt à kango la libota na yo. Mais il y a des choses les okanga. Que Dieu vous bénisse. Donc yépé pasteur pardon, donc yépé même bana na zone mai. Te, biso te. Papa zana kimia. Toyoka o mama koloba ina suka na mama. Maman, parce que déjà, on a sur la commune à Maï, il y a pétrole, il y a ça, c'est la commune. Parce que j'espère que vous comprenez le douleur. C'est mec. La bonne de besoin qui m'a ôté s'il vous plaît. Ozaki baba fâché. Ah. Ange. On a télé poison.
Darling. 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 Papa, tika six. On a souvent qui m'ont pas été camarade dans la tête d'un gars, puis ça m'a canissé au anda. Ça n'a pas son beau baïti. Pasteur, on est plus ça là. T'es monté en ma belle bongo, t'es. Botka Kobata Manasima, pasteur, Botka Kobata Manasima, comment tu as pu me faire ça? Comment tu as pu faire ça? Est-ce que moi je peux rester avec une femme comme toi? Plus jamais. Jamais. Tu ne me mérites pas. Donc vous êtes capable de faire un jour? Non! Papa. Est-ce que vous m'avez toi vous m'avez battu le sous? On a compris dans ma vie qui tient la belle famille dans Gaï. Tant que vous m'avez battu le sous, vous m'avez dit que vous avez eu ça là bana nanga. Vous avez comment la position, vous comment que on a. C'est grâce à Nzambe te na éviter l'eau n'enga bano ça. Bano ba comment vous endez papa donc malheur nous sa famille c'est elle. Maman darling, Nzambe a peso makasi. Papa na bondeli bino boni mwa Nzambe. Oui makambo leki a so Nzambe te bomi aboye bamoke. Pourquoi seulement moi? Pourquoi je dois aller tomber sur une femme comme ça? Pourquoi? Je crois ce qu'il est le bana oyo. C'est parce que makila ya mutu esopana egangaka. Osa ya rate. Mutu akokufa. Mais azana mutu akela eza Nzambe. Oh my God. Qu'est-ce que moi je n'ai pas fait de bon, pasteur? Finalement, moi je ne comprends pas les femmes comme elles sont. Je ne comprends pas comment sont les femmes. Est-ce que lorsque j'ai posé Darling, elle était comme ça? Elle était mince. Darling n'a pas fait tout. Qu'est-ce que je n'ai pas fait? Nakouté Darling na balabala azo na bali na boti na ebana. J'ai tout fait pour que Azala bien, Abana Bazala bien. Je me suis battu toute ma vie. Tina dernière goutte ya makila na pour que Bazala bien. Darling azo futana boy. Pasteur, s'il vous plaît. Pardon. Selon Gaïa, ce que Darling a fait, c'est ça vraiment ce qu'on appelle l'infidélité. Non, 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 si c'est l'homme de Dieu, pardon, comprendre les souffrances dans nos âmes. Ce qu'elle a fait, c'est ça ce qu'on appelle l'infidélité. Atamboli contre volonté d'Angaï. Contre volonté d'Angaï. Merci. Contre volonté d'Angaï, c'est infidélité. Ce qui a sisi koloba. Papa, Azongi na famille na bango, c'est fini. Moi, je vais rester avec mes enfants. C'est fini. Et là, qu'on comprendre, papa, ce qui m'a dit à Tamakolo, ah, ils ont cause de mon machio. Ça dit, Zambé a côté na famille na yo à cause de mon machio. Pourquoi tu as dit qu'est-ce que tu as gagné? Est-ce que tu as gagné? Mamuto côté si loin na katanda kuna ngabana na ngaba baby, tu gagné ni? Ce qui est là, ma peine na sala yo. Papa. Est-ce que vous pouvez continuer la question? Vous se posez question, fâché à Zawapi, à Zongi Sikauti. Et ce que ça fâché est ça, ni ton nani. Et nani a ça qui fâché contre la famille Nabino. Est-ce que vous comprenez que désordre côté, et ça parce que race maudite est contre la famille Nabino. Ce qu'Abraham a limaki, qu'on kende ko coucher, non mon amour a été, ma belle mot pour la famille a été. Et la famille la bien sont c'est parce qu'il y a une demain que la deuxième femme. Et deuxième femme, il y a côté ça qui la famille a une semence là qui fâché. Et fâché le quoi ça missionnaire. A outil na ténèbres, il y a depuis vie à bas et ce qui maman Darling a commis à niveau ya bomamutu. En réalité moi je suis à cause ça la moté. Adaki animer l'esprit ouana. Et côté lié tie que ko boma innocent abato. Bon, à cause de la paix innocente, parce qu'à côté de la foyer. Donc, les gens qui souffrent, c'est côté de la famille, parce que papa n'a pas patience. Il y a un ça entre eux et moi, sinon on a pas. Le côté c'est qui infiltre la famille. Il y a un désordre au nion. Fidèle dans la vie, infidélité dans la vie, et même à poufa, et même à désordre, et même à nion soit comme dans la famille.
oyo esalami awa eteya bino na vie ezala fidèle so ndimi mwasi pour le pire et le meilleur tikala na ye ata mabe ekoma naza mpona okondane yo te me nalingi natalisa bino source ya makambo nyonso ekomi na famille. Donc olingo oloba ke c'est moi le fautif. Fallait pas kotisa deuxième femme na famille na ye puis mwana mwasi wana amemaki semence ya mabe semence yango ye mutu adétruit famille na bino nyonso fâché nde mutu asali badésordre aza mutu te en réalité aza esprit aza sirène esprit kuti na mai tobondela nzambe nzambe akotianga na ndako na bino aza na mposa restaure famille kokanisa kutu te otika mwana masho abandeli koloba so ngana niata makolo na famille na bino eza koza mwana masho aza bénédiction mpona bino Bible dit dans Matthieu 10:41, celui qui reçoit un prophète en qualité de prophète recevra la récompense du prophète. Ceux qui vont considérer dans le camp de Sakoli, beaucoup ici, bénédiction dans la Cour. C'est fâché. Il s'engage dans le canal de délivrance, pour ça la blague. Il faut pas le canal de délivrance. Bon, quand tu vas jeûner de prière. Ma cigarette. Ils en ont semence, ça m'a vendu 4 na bango. Oyo. Fâché à ticket la bango. Fâché à ticket la bango. Semence à mabe. Yani. Ils ont semence à mabe. Donc, ceux qui va les na délivrance, au moins on va tout. Pasteur, je suis un homme très direct. Semence à on a sens. Omoni tant mozo sala oyo coucher na ndoki automatiquement au commun ndoki non non coucher na et il y a des sorcelleries inconscientes au mutazo miyeba te manza ndoki donc fâché justement ou nous kanisa on les a bongo oui ça m'a fait pourquoi basone boy lobate oui mais ça m'a fait pourquoi que fâché à dans sa vie mais comment est-ce possible azalaka na kati ya lidesu Pasteur, moi je me souviens naïbisa maman tovandaka awa nalota ndoto mabe lokwa naobima na mobali angalamuki boye omoni basekeli wana ndoto na nga naïbisa ye mama lobi na ngai ndoto nalotaka ezaka ndoto Joseph akomaki mokonzi à cause ya ndoto Jésus atekama à cause ya ndoto ndoto kosala nango jete nape naïbisa mama jour mombo naloti nabuti bana ebele misu naomelisa mabele naïbisi mama ta ndoto naloti bana ebele bobengaka mama misusu babebe naomelisa mabele mama olia bénédiction ya bana na monde spirituel oza na bana nzamba boma bango na kombo na Yesu bana nyonso ozwa na monde atende bakufa amen au nom de Jésus au nom de Jésus yana ba biloko susu ozomona ngo oyo katanda est-ce que makambo kotinda bino bolanda Yesu te ceux qui nzamba permettent qui filme kota na makambo nzambe nde ba passer faut pas simba filmu ba frapper batou pour ba mona danger sur na monde va comprendre te bino ne mokileza okufa le monde est commis na kati en fer Yes oyo ah songa je vais dans kubeta mokolo nini so bozongi pa nzambe te la Bible dit rachetez les temps car les jours sont mauvais. C'est pourquoi ne soyez pas inconsidérés, mais comprendre quelle est la volonté du Seigneur. Jésus. Seigneur notre Dieu, Père de gloire, Seigneur, changez ma cambo restauration. Restauration. Au nom puissant de Jésus. Seigneur, qui te sent. Mami watapi meleta na mai. Il va dire il aurait qui à cause du sang.
mafuta yaya na ngai kondane opesi bonsomi nakangolami otala te oyo nasalaki mpenza au nom de l'amour ondimi nakwanda na ndako na yo mabanga basimbaki po babambanga nzoka ebalukeli bango bazongi nango aka mpo nakutana na yo na nzela na ngai